Et Nadine Morio. Ah, Morio. Branco. Yes, bonsoir. Bonsoir, Morio, bonsoir. Bonsoir, vraiment. Vous voyez, madame, dans le restaurant de Bâche Kilo en Mboka. On a la motivation. Motivation, vraiment. Mundelendombe, bonsoir. Nadine Morio, bonsoir. Olivier Delix, vrai Dieu, bonsoir. Lelo na ye kolobelo komoko eza tellement important na kati ya communauté na biso eza likambo ya respect botosi parce que na remarqué loro moko na poto makambo ezo changer tellement tozo bunga ba culture na biso place to uta vraiment na invité bino vraiment bokota Tati Lopez bonsoir naza vraiment na besoin na motiver mutu mo na poko lelo parce que nga naza na ka pona motiver et là on a remarqué lelo na communauté na biso ba congolais tozaka koloba négativité plus na kati ya communauté na biso toza mitema mabe bato bazokufa tozo ba initiative ezaka plus ka so moto akufi so likambo ye après so likambo esalami totiki tobosani leo na nino lobele loko moko ezali ke non tozo ba initiative to banda ko feed ba mitu na biso donc en fait bon excusez moi soki ba mot anglais zo ya mingi c'est par rapport peut-être ya kovanda mingi na mboko yo komesana koloba bamo ebele so échappé ngai vraiment na bengi bino bandeko na ngai bokota na kati ya epa na biso awa tosola makambo eza vraiment important pona communauté na biso na bengi bino vraiment bokota tosolola lelo tongi tolobela papa samsi te pe soko ko inviter lenga bakota vraiment tosolola makambo ezali ke non eza tellement important pona biso awa na kati ya UK surtout na poto awa yaya azali nani leki azali nani respect azali nini mutu nini okoki kobeta lisolo na yo mutu nini okoki koconfier makambo na yo bandeko na ngai lelo Sandra bonsoir Sampanda bonsoir azana biso déjà merci Patricia Kalume bonsoir vraiment nazana besoin na yeba pourquoi bandeko na biso na poto awa respect za lisusu te po nini yaya azali te leki azali te mwana muka azali te mukolo azali te toza vraiment na respecter biso ba mikolo tozoyeba te place ni tokotia makambo na biso tokobeta masolo na biso intime pa nani tokoki ko se confier pa nani eloko ezali ke tobungi ba culture na biso bungi place touta lelo na poko lona ko motiver mutu moko ke soko za désespéré oza na besoin ozala ozoluka muni akobeta lisolo oza muni ako se confier na ye nayebi ke ermo ekomaka tellement difficile oza perdu oza vraiment na poso loba mais ozo mutu ako se confier n'était c'est par rapport à tout ce qui se passe awa place to wuti et pas tozo vanda na mboka oyo ba makambo échanger vraiment imagine toi lelo ndenge za wana bisomo na ina beta lelo na poko lelo mama moko thank you darling Nella bonsoir moi ça bato ya Patrick ya Bouchiri Bush merci beaucoup madame vraiment thank you Ibo thank you very much welcome to the bash today I'm going to talk about the respect what is respect because the respect you need to earn it you need to deserve it. That's why tonight I'm going to motivate somebody to tell somebody out there that we need to talk about it. We need to feed our brains. We need to know what to do, where to talk, who we can talk to. That's what I'm talking tonight. Leona poko lelo bandeko na ngai, soki imagine que to uti Kinshasa, to epoto awa. Na Kinshasa kuna ozaki na tante no mo boye, tante wana azaki peut-être 10 ans il y a plus que yo. Tante wana na Kinshasa kuna azaki tantine. Tantine penda respect, boza na age group te. Boza déjà une différence à 10 ans, 15 ans, 20 ans. Mais là boya na poto benga ke tantine. Mais ce que là beaucoup na poto awa, tantine wana ngoli ki tantine na ye, ali kusuko sala tantine te. Abosi ngazali tantine, abandi suko se comporter neti jeune fille, alingi kutba benga yaya te, alingi ko se comporter neti mukolo te, azozwa makambo sa mama na mike, accoutrement na ezali correctité. Asali sko ke makamni nyostu M60 apromna mobali na ye akomi kobetela lisolo azobetela siko lisolo na ye intime masolo na ndako na ye ya chambre na ye azobetela mwana bane ko benga tantine na Kinshasa abetela mwana na masolo na ye azobetisa ye ba makamni sumbala sala ka ye mususu respect zete okota bene na kata chambre et pas ye sala ka amour na ba détail azobetela mwana wana entre temps mwana wana azaki ko bange na Congo mais là on va comme na Kinshasa na poto awa et communauté ba komi ba camarades donc respect ça susté culture na biso tozo ba place to wutité ça fait bonsoir
yango na pokolo na koloba boye nalingi to banda koyekola namoni video moko eleki nazokende entre parenthèses video moko ndeko na biso Siatula azali comédien na biso toyebi lelo Siatula nga nayebi nazaki mwana muketi tokoli Siatula lelo ndenge aza wana Siatula azobeta masolo moko wana lobi na yeto so botel video wana mais na ko recommander munyoso atali yango teza a Congo mikili akende kotala message moko eza na kati ya message ya Siatula eza tellement deep pour la makamba Congo biso ba Congolais lelo ndeza bo soko seli live ozolo ba bêtise obanti koloba ke nani mutakala ya mutu kingandi tango Karim Mokonzi asalaki tango mutu boya kendeki omona bato ba kote belé bazotala mais ce ko seli ba biloko mona ti respect mutuel ndenge ozolungo beta lisolo boye omona kaka bato mibale ba koti mibale ba bimi. C'est trop compliqué, mais tout est dans le solo na biso. Bande qu'on a tout changer système parce que tu dis que tout est dans le solo ya tout y a tout temps là beaucoup. Tu dis que tout temps là livre. Tout ça la conférence de presse moro boye. Tout bande ko yeko la ndenya ko sala ki mutu na biso e bande ko lia parce que ba yeko la kana mukili. Donc ndenge ça bo soko zo lesa mutu na yote mutu faut lesa on a ba knowledge na connaissance. Ceux qui te dit que tout est dans la conférence ba connaissance, on a ba te bele ba ko sala ka ba excuse. Enga na ko na ko sala, enga ko tu boye. Mais ce qu'on dit que tout est des cas fait sikoyo tokotia masanga nani wana ofele omone bato bakoyebele bakolata babongami mais makambo ya normal benga olanda te yango nga na ye na pokwa lelo na ye komotive moto moko nazobeta lisolo oyo nalobi ke tantine moko na Congo azaki tantine na yo bozaki na respect obengaki tantine mais boye kokutana na poto awa tantine wana amitia na place na age na yo alongwe place azalaki na likolo na respect ozali kopesa ye ami commission camarade na ye peut-être c'est par rapport à manque ya ba camarade na poto ou bien ba confiance ezate okomisi petite na yo moko akomi camarade na yo la petite na akomi camarade na yo wana ale yo koti siko na confiance wana okomi kopesa ye ba masolo nyonso bonjour Chico okomi kopesa ye ba masolo nyonso tu ya kati ya chambre na yo intimité na yo nyonso zoyebisa mwana wana mwana na sikoyo makma donc respect azaki na envers yo elongwe akomi kobenga sikoyo na kombo na ceux qui net par exemple on benga yo tantine Gordi par exemple akomo bengo sko Gordi tantine longwe ya Jeanne abando bengo ya Jeanne ki ya elongwe komi Jeanne abando bengo ya Kingandi alongwe ya Kingandi komi kombo normal pourquoi parce que moi na wana pesi opportunité obosene ba culture obosene pas to wuti obandi ko pesa moi na privilège parce que zo yebisi ba masolo na yo intime na kati chambre na yo. Est-ce que vous êtes obligé vraiment ce que vous balancez le mabe au kende au bande ko bela moi na wana masolo na yo ou bien vous êtes obligé au beta le solo il faut le baka ko kende ta na toilette pe. Il y a une motivation à aller dans la pourquoi les lots. Ce que les kelio, aux a besoin solo na mutu, kende na toilette, solo sa toilette. Ngana bangabi n'utilisera quand même réflexion et un miroir. Aux a besoin na Facebook pour aussi c'est pas problème aux a nango. Aux a besoin popina cam bonsoir. Aux a besoin que oya na ok no bête solo tonga ou bien aux a besoin que o banda ko bisa mona parce que mona no mto pesa opportunité pour manquer au respect. Respect et se méritaka, mais respect est mutuel. Bande konanga basi na mibali surtout bana basi na mboka oyo oza na mutu nyusu te kokoki ko se confier na ye mutu nyusu te parce que ndenge za bokiso tokomi ko boya ki mukolo lelo na mboka oyo yango na ekoloba respect se méritaka bat o baza mikolo lelo toza boto na ba série 6 toza ba série 5 baza non en vie toi même na ba série 4 ba mususu baza déjà basi ba komi mikolo mais baza na mboka oyo toza ba série 5 toza na ba série 6 toza na série 7 série 8 série 9 et puis toza na 2000 ah toza na 2000 donc ndenge za boye bato bazala ka kimukolo eza sonité kimukolo eza grâce bande ko na ngai Yannick Branco bonsoir Yannick kimukolo eza grâce bande ko na so nzamba bateli yo osali ata 30 ans il faut comme ça nzamba lobi nzamba na ngai merci ndengo batelinga na komi na 30 ans mais lelo phénomène moko eza na kati ya communauté na biso awa eza ke bato soki bazokufa bato bazoregrete phénomène wana eza bizarre bato bakufi bato bazoregrete akufi mpona nini mais na même système na kati ya confusion toza nango bato balingi kokola te. Moi je comprends pas qu'est-ce qui se passe vraiment zala fier nde motivation eza nango lelo na pokwa lelo zala fier merci Yannick Branco zala fier ke nzamba bateli yo
oseli quand même 30 ans na mokili oseli quand même 40 ans na mokili kozala mokolo eza soni te mais tozozanga barespect na biso na bote osi na biso parce que tozolonga baplace tozolonga kozala bana mike omona mama mokolo boye amisela kokolota baaccoutrement esalaka respect omitalile kobimi na ndako olobi ke nalati ndenge nini est ce que kolata na nge ezoderange te est ce que ezorepresente nga est ce que naza vraiment correctement bien nazorepresente bana nga mais omona biso bamama surtout biso bamama nga nenga kobeta sete mingi epa bamama parce que bamama mutu bazalaka bango mutu bazalaka bamaître bango mutu balidaka communauté la communauté, maman, ce gars, elle est malade, c'est lui qui éduque une femme, éduque une nation. Bonsoir. Bonsoir. Bonsoir, welcome. Vraiment, une femme éduque une nation. Bon, mais c'est bon, welcome. Ah, ok, d'accord. Bon, mais c'est bon. Bon, mais c'est bon, hein? Ok, d'accord. Donc, balbake o aidikaka mwasi aidikaka nation. Donc, bino ndenge boza awa, boza na besoin ba mama bolanda ka makambo oyo biso tosala ya malamu. Mama ndenge za wana c'est bon, faut balwana bongo baleka na bango na sima. Non, c'est Bonsoir. Bonsoir. Bande ko na ko comprendre kaka débat chez la ka boye. Les na makambo na Paolo bonsoir, Anita bonsoir, Alex Wamba bonsoir. Vraiment, ba maman na ngai na eko swala na poko lelo papa ça m'occupait na bango nga na usama comme na ndenge c'est donc na eko swala na poko lelo ba maman na vraiment na ça na besoin respect ezali mutuel respect et se mérite façon oyo lati façon ozo se comporter ndenge ozali ekopesa yo respect tout comme ekomaki bakomaki yo respect pona yango yo mama okoli olingi kolata biloko moko compliqué que obimi boye mwana moke oyo azali mwana no peut-être okobota na poto ekomi normal yo mama ozwi oza quand même na 40 ans. Moi je comprends une fois okozala mobali moko obimi na ye mobali boza différence peut-être une année 2 ans mobali wana oyebaki te boza âge moko mais oza mkolone ya oza mkolone peut-être une année 2 ans ça se passe encore mais boza na différence ya neti yo mama oza na 40 ans ozobima na mwasi ozobima na mobali ya 20 ans par exemple attends un peu. Tu as fait son, il y a un respect mutuel, le respect c'est méritable. Yo maman, aujourd'hui, madame, moi, la mouké. Donc, phénomène, c'est compliqué, mais c'est normal. Pour la communauté, il faut tout la culture. Culture, le but que non, moi, si, moi, il faut à Mukolo, moi, si, il faut à moi. Mais, phénomène, comme nous avons compliqué, on a Hollywood de tout ça, on est ba maman na biso il faut de mettre na place na biso bana mike bazalaka mikolo bazalaka ngana ko so likambo respect lelo tozala na respect biso moko to luka respect pour respect zala il faut zala na secret ya yo moko na toilette na yo na tikalatala na yo obeti lisolo esili po muto ko fingwa ko zala te muto ko sekwa ko zala raté vraiment na bengi bino vraiment na ça besoin to banda ko utiliser ba culture na biso to respectons parce que moutounio ce peuple a une culture un peuple moko azali perdu mutu o azolanda makambo place a utate abandi ko ignorer ko boss na biloko place aliaka aliko kende pa ya bakola te ozoka soni ya langue na yo ngalo suna sa motivation na lingala parce que moi j'ai compris une chose na comprenez le mot que bato ebele bazolanda ka makama mindele bazaka ka fier ba français parce que français de monoko eza kitoko baza fier ya ko anglais parce que anglais de monoko eza kitoko na lebisi que monoko eza kitoko lelo ba français ba anglais ba kenda na Afrique pour na coloniser Afrique pour bazala na secrétaire makamiso sozo sala ba ba yokaka ba l'accepte so français na encore anglais na encore parce que bazana besoin surtout dans na secrétaire biso ba bazo bénéficier na langue na bango pa na biso mais eloko ni biso to salaka o biso soki to zabo soko ke na shopa ba indio kuti ba india olakisi bango lingala nyonso lingala par rapport n'intérêt na bango moko n'intérêt na yo te yo linko yekola te olingi bango ba yeba lingala neti ba mapapu Thompson Mbika Pondu bozola se bango lingala mais na intérêt nini parce que mon délai soit Alexis français c'est par rapport à un secret que là parce que comme matière première na mboka na bino boza besoin de boka na kinzo se permettre bolo bate mon délai soit que ne tiko yekola ki Congo mon délai soit que ne tiko yekola Swahili.
Ah, il y a des gars qui va crier, il y a Nicole Azali, bonsoir. Bonsoir, Nani Sam Azali. Nicole Capo, on n'a pas Nicole, il y a pas Nicole et continue à mon Nicole, bonsoir aussi. Donc, les abonnés, bande konangai, ba maman, na ba papa, respect tellement mutuel, bande konangai. Respect mutuel, respect c'est méritaka. Tous la raté banan to se confie, on se confie pas à tout le monde. Mukolo fomicha na place na yo, moi na mukepe fomicha na place na yo. Biso na Congo, ba mikolo to bande ko benga bango ba ya. Ya elakisi ke no mutu moko comme par exemple le sang, aza mukolo na ngai ata un jour moko ata li passa na benge ya. Mais na poto biso to boy ki ya. Tolingi ki ya te. Et puis ba to belé baza ba ya, ba comme ba leki, ba lingi kozela ba ya te. C'est ça le problème. Ce qu'on veut progresser dans le changement de mentalité. Il faut te banda quelque part. Tout ce que ça peut beba, ma comme ce que beba, t'as ton ligne d'engagement. Comment on peut gâter parce que mentalité c'est à beba. Il faut te banda na mutu bande konangai. Mignon garçon bonsoir ya bonsoir. Vraiment mutu na biso ezali et bande la makamu surtout. Banglais ba benga ngo mindset. Ce qui mindset na yo, mutu na yo eza malamu te, ato sali ndenge nini ero simba te. Ce qui comme na makambo eza anormal, eza normal, c'est tout un problème. Ce qui communauté, moi je remarque quelque chose, il y a les gens qui insultent les gens, tala mukolo moko boy. Mukolo moko boy, mais mukolo moko eza grâce. Au moins on t'a kufi le bani suka, nzambe na ngai vraiment, akufi pona nini. Mais ce que doit dans le verset les cambo finge tala mukolo mukolo comme kofinga ba congolais mukolo za kofinga te za grâce bande konanga ba congolais bande konanga ba frère na ba sœur na ngai eza grâce kozala mukolo eza grâce parce que soko botami lelo to et puis elo monsieur ezali que non na communauté monsieur na entre parenthèses parce que na lobela monte mais na lobela monte kama muke parce que connaissance ezali power hein soko ça na knowledge eza power na ngina lobela loko moko. Pourquoi les lots tozo kufa? Parce que tozo kufa est-ce que tout a un taux de natalité dans la communauté na biso? Babota mara combien? Na kati ya communauté, ba maman na biso baboti ba na boni na ne. Tout na non. Kaka taux de mortalité, ya on tout ngi to yeba. Mais na mona ki na Facebook quelque part mutabi ke to kufi 180 na UK. Bazu nombre wana wapi? Bazu on ndenge nini? Basana ki moi je comprends pas. Vous voyez, ça n'est pas la même chose. Mais alors moi je dis que ceux qui battent les bazos kufa, bazos pour remplacer au bazar au kufa wana. Et puis on va prendre ceux qui les a tellement retournés. Mais ceux qui te disent kufa avanté, tu prendre soin de biso moko. Hein? On revient dans ndako to zo gossip about people. Osaka ka négative na mindset na yo, on y conseille le mot côté, on expect ko investir te. On lit qu'on supporte business en déconayote, on lit qu'on gym te, on lit qu'on lève leur ma fouta et belé, on sait le cholestérol, on sait la canose physique te, allez, l'air maladie, on sait la check-up te, ok, on lit qu'on écoute hôpital te, on lit qu'on sait les côté. Après ce qui dit comme salami et comme un nzambe. Nzambe pona nini boye, botu na nzambe pona nini pona parce que nzambe ne muta sala et pas ya batu o ya Europe awa, ba mindele liwe za normal. Mais la communauté congolaise, la communauté, batu bazo ku febele ba ku paniquer batu. Yeah, it's a wake up call but at the same time, do something about it. Les biloko naturel, les rosés les biloko naturel par exemple neti ma fouta mbi les a processé et ça naturel mais mine even dans ma fouta mbi les a naturel mais ma fouta on a soki au changwe belé ça du cholestérol et mati. Yolande John Manen bonsoir, Yolande Anastasia bonsoir, frère Roy bonsoir. Vraiment dans ça on a besoin kaka na motiver mutumo na poko lelo bande konangai garder respect na yo. Garder respect, c'est mérite à maman. Ceux qui ont 30 ans, c'est la proud. Les zéros, ça c'est fait. Ceux qui ont 40 ans, c'est la proud. Au début, ça va pas les gars, mais tu as respect la place na yo. Ozomona, yo maman mukolo vraiment. Oyo kasonito, maintenant on a mouké à 20 ans, il y a 25. Et ça bien été pour que ce place to wuta na ba culture na biso. C'est pas normal. Ceux qui moutent moi zolo bangote, biso to le bien on te zolo ba to zo boma mukili. Hein? Ozolo kamwana wana yo ko boti bana. Yo pour boti mona, on boti bana ko ko lo kapana na ko c'est pas bien. Hein? Et puis na likolo na on ceux qui déjà sont collés comme mon mukolo
mikolo boye moi nzoto pe changeaka toyokaka pe soni et puis bapapa pe ndenge moko bapapa ebele na communauté na biso baza ya kobeba boso bosalaki bamakambo ebele avant botika kobebisa bana na biso bayesika papa okoya koposta mwana lokola Facebook ekomi bamakambo ya bakabelo ezali bamakambo bebe aseka bakombo ezali bana na biso biloko batalo rouge balubute ezali bana bakomi assoife balinga balinga bakoma na vie wana mwana kolinga okena shop kosomba lubute soza na moto akosomba lubute te alors tonton yo yebi ke mwana wana za besoin lubute oke mbangu oboseni na yo na kimjumbu no nyusu ya kimukolo okasoni te mwana 20 ans oke na ye tata omelele banzete papa okokufa na crise cardiaque likolo mwana après le okufa moi ba vérité c'est que c'est la kaka o nzamba tiki biso ba congolais bazokufa eza bien te bandeko na ngai bapapa bomitia na place na bino bozwa age group na bino bamama ya ba 30 ans bazali soza besoin mwasi ezake ba maturity mutu mwasi batelaki na nzoto te mutu nanu liboso parce que soki mwasi ya kitoko mutu eza malamu te okobonga te omoni tobanda nani bapapa ba 30 40 wa mwasi papa so ngo kota na yo yako kota ndeko na mbati so ngo kota esala kutupia makasi esa eloko te vraiment bandeko na nga naza na besoin naza na baclient na nga na flomo comprendre ka ambiance ya débat ezala bongo naza besoin na motiver parce que bato ebele babikolo omonaka bato ozalaka soki okoti na youtube bamotivation anglais bamotivation na français mais motivation na lingala eza te toloba makambo mosusu na secret na minoko ya mboka toteka mboka boye te eza makambo ya mutu nanu biso tolingi koyoka soni mpo na mboka na biso respect ezali vraiment eméritaka il faut mériter ngo mama leko komi mukolo tala kutemane olati nalati jipo mukuse nitinga mama de bashi nanga mikola de bloka mikuse mele na ote bloka mikuse kola nange zanga te pona ebike na ozala mala lesi fona za mo kola na ngai nazo respecter nzoto na ngai et puis ndenge za boye et le but que soki na so peso mbote te na za route na yo ou bien ezandenga mutu na komona hai esili mais respect mais ça que ezali kambu bande konanga vraiment naza na besoin na bino bozala to changer façon oui papa to changer façon na biso ya komona makambo we start from the mindset once you fix your brain everything is going to be okay ozomona makambo nyonso ezala bien so oza na negative to makambo nyonso ekobeba so oza na positive omata likolo ozomona donc ndenge eza wana bandeko na nga nasengi bino confidence ezali bien mais somoni ke ezomemelo baproblème tika mwana mukaza mwana mukeza makambo soko ebisa mwana teleki na yo azali kopesa respect na Congo okomi na poto kende kokota na intimité de bandeko bano détail nyonso to mobali na nga seleki na gauche na droite mukolo oyo sikoyo mwana wana kozo mobali no moni mutu wana mutu mabe aza mutu mabe te mutu peseki accès na sengi bino bandeko na ngai tokoma na système moko to banda kobomba ba secret na biso so omoni likambo elekeli yo kota na chambre kota na toilette sola na miroir kota tala miroir omoni komo na ngani singapo komo na mama bash na bandi bash oyebi nini makamsa ma osala na mikono osepela na ngo te na lobi na bash na miroir ti bash otika ofinga ngate autonga ngate po bash ezaka ngambo mais ceux qui n'abandent pas n'est pas mambouene oyebi sam vraiment sam aza mwana mabali nganga te azo nyokola nga moete na lingi kutu na nyokole sam pa osala nini asambwe po mambouene na kebete le soleil pas pas tumba tumba pete pas ne pas matondo matondo pete pas ne pas ya lutumba lutumba pete pas ne pas ya bashala donc les autres qui ne cas bon les sans représenter sans parler les choses comme manquer de respect au comme yo ba congolais boza mutema mabe bozo tonganga maintenant na pese qui accès à kotonga kaka yo muto bandeli makambo to se respecter to mi respecter respect bandaka na yo moko ceux qui moko se respecter ba tu peux bazana yo ba ko respecter yo respect et se méritaka et se méritaka bandeko nanga on a besoin de se na poko de yangwana na lingi bino mingi vraiment merci pour nous bozalaki na kati ya live oh boye vraiment na kati ya live tozala na génération na ndenge na ndenge ndeko na biso po na lobby tozala na respect mwana muke banga mukolo ezali culture na biso place to wuta mukolo banga mwana muke kokufa eza normal mais soko zo mi batela ozolia malamu ozolala ba air bien ozomela masanga na modéré hein
parce que ndenge eza boye eloko nyonso to soki ekomi too much ezalaka problème même kolia so ozolia ebele ata soki ozolia healthy mais soki ekomi too much ekoluka elo problème donc tout excès nuit bafrançais baloba donc tolia biloko na modéré tomela na modéré tolala pongi ebele te mutu normal akolela 7 hours 8 hours no more than that. Too much staying in bed can give you disease. Soko vandi mingi na mbeti wana ezali ba conseil moko ezali avant na sisa na ngai soko zolia mingi mabe soko zolala mingi mabe soko zolala muke mabe soko zolia pe muke mabe donc ndenge ça il faut qu'on balance vie il faut balancer bande ko na ngai yango na ngana senga bino kaka merci vraiment de bozaya ki vraiment connecté na biso awa na pesi no nyonso merci nzamba batela bino bozo mo motivation muke boke nango liboso nzamba batela bino to tchango na pratique toza na besoin ya makambo nyonso tout na kati ya communauté na biso lelo toza vraiment na besoin nango merci bonne soirée tout le monde na susu next week donc déjà bonne nazali kosala ba live liboso nazali kosala mingi mardi mais leo moyena sala su ba live mardi ezate et comme kaka mokolo na so opportunité chaque semaine une fois na sala ba live pour na motiver mutu moko libanda merci na poko le ko ozaki nanga elongo to continue ka boye message que na positive way to share ango et ko aider mutu moko out there. Thank you very much and I'm sorry for everyone that passed away in my community. Just keep up and be nice, okay? Respect mutuel, check. C'est pas pareil. Bonsoir et au revoir. Yes. Thank you. Et puis, Merci. Sam est là. Sam.